Bandeko balingami kati na kolo Yesu Kristo Masia na pesi bino mbote na kombo na Yesu Kristo oyo azali mokonzi likolo na bakonzi nyonso kolo likolo na bankolo nyonso liboso na ye moko azali te sima na ye pe moko azwami te yenda azali ebandeli pa azali suka alpha pe omega oyo abandaka makambo pa akendaka nango te na suka eza na bokonzi moko te eleki ye na ye lisusu lokola mosali serviteur mpona ntina na kolendisa libota na Nzambe na ntango oyo kaka ezali pasi ezali mitungisi ezali minyoko mpe ezali mosala na biso ba serviteur yango wana ya koya kosunga bana na Nzambe ngai nazali mosali na Nzambe révérend apôtre Alphonse Mwanza Kamanda nazali sentinelle to oyo azali kokamba lisanga ya bana fena oyo elobi fraternité évangélique de la nouvelle alliance balingami oyo nazali nango lelo ezali mpona ntina na oyo nyonso abibengi mokristo oyo nyonso azali mwana na Nzambe oyo nyonso ayebi ke Yesu Kristo azali mokonzi moko mpona bomoi na ye oyo azozela koya na Kristo parce que malakisi na ngai to elendisi na ngai ya lelo ezali likolo nango mpona bino nyonso balingami bayibozolanda ngai bipai na bipai na Congo libanda ya Congo na mikili na bapaya bipai nyonso bozwami bozali kolanda maloba oyo Nzambe asunga bino Nzambe asunga bino ezali mpona ntina na bino nyonso d'une façon générale d'une façon particulière ezali nazali s'adresser na bana nyonso église fena toza na tango mabe toza na tango makasi toza na tango netumba tango esengeli te moto na moto a sala epai wapi awuti pe epai wapi azokende ndenge na motai koloba nalingaka koumela mingi te nalingaka tokende mingi noki na makomi maloba na ngai moke lelo ezali likolo na bilembo na tango na suka bolingami makambo tozo vivre makambo tozo mona lelo ezali kolakisa biso ete tozali kokende pene na suka na makambo tango na vandi nazali kolanda bateau ya mortalité les informations qui nous qui viennent de partout en Europe, Asie, Océanie, en Amérique, même en Afrique. Tant on a zoomona, je me dis, mais ok, donc, Nzambe na pomoi, akoki kosili sa makambo en un seul jour. Na matango mke makambo esili. Zoomona. Et puis dans le baki, parce que ces problèmes, Nzambe moko, et c'est lui-même qui a la solution. Parce que les autres hommes, les scientifiques, bakutani na ba réunion na bango, banda babandi ko kutana, banda babandi ko sala, tilelo zéro. Baza tozui, mais eza penzate, tozui, mais kokiko sunga, mais eza penzate. Mais ngana za na confiance na munga ngana baminganga ye oyo aza na solution pe soki apesi yango esili yango na yelelo mulingami kokanisila yo makambo oyo parce que bilembo tozomona ezali kolakisa biso tozali kopusa na pembeni na suka parce que ye mokonkolo alobaki bokomona yango mais eza suka te. Na mukanda na Matthieu chapitre 24 awande sika masolo nanga ezali na kotanga ba verset nyonso te mais yo kotanga isika yo zali verset 1 à 37. En fait en réalité na mukanda oyo bazolo bela biso Yesu azolo bela biso likolo na makambo
na bilembo ya tango na suka. Na mukanda na Apocalypse abi nazoya noki na kuumela te. Molingami nyonso tozo sala na sena moi. Soki lelo yo ozwi moi parcelle moi eteni ya makoki obandi komona batu nyonso pamba. Ozwi moi eteni ya makoki batu nyonso bakomi batu pamba pona yo. Yo mata, yo mati. O mati olingole kakutu na nzambe. Ozomona tozo inana, tozo fingana, tozo tongana, tozo sala nyonso, mais tozo bosana ke Yesu Kristo azoya. Molingami azoya. Na ye lelo pona ko rappeler bana na nzambe mingi babosani bakoti na distraction ya makambo tozo mona mikolo yo. Komika yango na yango. Ozomona yango na yango. Asala kiboy, akende kiboy, asala kiboy. Tozo bosana ilaka. Ezali pe moko na bilaka molingami. Yesu Kristo azoya. Azoya. Yango nalingi natanga muke. Bible alobi na mukanda na Matthieu chapitre 24 verset 1. Mutuna mukanda alobi la destruction de Jérusalem et l'avènement du Fils de l'homme. Comme Jésus s'en allait au sortir du temple, ses disciples s'approchèrent pour lui en faire remarquer les constructions. Mais il leur dit, voyez-vous tout cela? Je vous le dis en vérité, il ne restera pas ici pierre sur pierre qui ne soit renversé. Il s'assit sur la montagne des Oliviers et les disciples vinrent en particulier lui faire cette question. Dis-nous, quand cela arrivera-t-il et quel sera le signe de ton avènement et de la fin du monde? Oui, Zali Mutuna, Kuta na baekoli. Bazotuna maître na bango. Parce que Yesu albi na bango ete, bomoni bakambo nyonso bozomona. Ba construction bozomona oyo na albi na bino. Tango ezali koya. Libanga moko te kotika na likolo na mususu. Nyonso ekozala renversé. Tala na makambo ezoleka na mokili lelo. Tout est renversé. Même dans des pays oyo baza komi croire, komi mona puissant. Bamboka oyo bamonaki ke bango nde bakoki. Bazala ba réserve il y a 100 ans, il y a 200, 300, 500 ans même. Mais les lots, va toucher la réserve na bango. Au moni, tout est renversé, les lots. Tout renversé. Alors, yoka réponse à Jésus Christ. Aloubi, Jésus leur répondit, prenez garde que personne ne vous séduise. Et l'eau molinga miyomo Christ. Par rapport à tout ce qui se passe maintenant, dans la radio, dans la télévision, dans la Facebook, dans tout ça, tout ce qui se passe dans ce monde actuellement, Keba, Moutou a pengui sayote. Moutou a pengui sayote, molinga. Koya kokota na likambo mususu oyo yebi Moutou na makolote. Oezeli tango ya kobatela kondima na yo parce que Yesu Kristo azoya. Mutu moko te aya kopengwisa yo, mutu moko te aya kokotsona makambo ya pamba parce que toza confiné, parce que balobi nanu tosangisa nanu batu te na bisika na biyange nelo. Alors le les abongo, c'est une occasion, on a profité dans ça boy. Non mon frère. Reste en place. Reste en place. Garde ta foi. Kondimanayo ezala bien réservé, bien gardé. Parce que vous avez besoin. Yesu a continué koloba. Car plusieurs viendront sous mon nom,
disant c'est moi qui suis le Christ, et ils séduiront beaucoup de gens. C'est ce que nous voyons maintenant. Parmi les serviteurs, tous les gens qui sont sur la télévision, Ngai c'est moi, Ngai c'est moi, Ngai na kokiko salaboye, Ngai na vonado salaboye, nyonsoana pour se faire voir. On n'a pas besoin de voir Moutou Sokinani. Nous avons besoin de voir le seul Christ, le seul, le sauveur, celui qui a le dernier mot. Au monde. Yende tous a besoin total de la yesikao pour être sous Gabiso. Au monde. Alobi, plusieurs viendront. Keba, Molingal. Keba. Dans verset 7, Alobi, une nation s'élèvera contre une nation et un royaume contre un royaume, et il y aura en divers liés de famines et de tremblements de terre. Tozo monango, ezo salama, ezo leka, landa d'information comme on a molingan. Omona. Omona ngo lelo yo États-Unis na Chine koyoka neza mwa mindondo. Lelo yo Israël na koyoka neza mwa mindondo, babitumba partout. Yo kanisi ezapamba. Yesu alobaki ezali ebandeli ya makambo. Tout cela ne sera que le commencement des douleurs. Alors on vous livrera au tourment et l'on vous fera mourir, et vous serez haïs de toutes les nations à cause de mon nom. Oya zoloba eza Yesu Kristo yemoko. Boko kota na minyoko. Ba douleur ekoya ekozala. Makambo ebele ekozala. Mena nyonso yo molingami, yo mutu obateli kondima, yo mutu ozana kondima, na koloba lokola papa na ngaza azai koloba usiogope. Amini tu. Usiogope kobanga te, parce que yo batela kondima wana, batela bumzambe. Komi tika te molingami. Komi bwaka te. Parce que na tango yo confinement ezali, moyen pour que l'église ezate, moyen pour sangana ezate, moyen na comme pas ya pasteur ezate, tikana na melata muke, tikana na china ta muke, tikana sala ta boite, tikala yo. Tikala yo. Kobanga te. Molingami. Corona akoleka, mais yo kotikala. Akoleka na yo te. Ozomon. Akoleka na yo te. Akoleka. Ndenga ayaki akoleka, mais yo kotikala. Biblia lobi, koto zomi bako kwea. Pembeni na loboko la mobile. Koto na loboko la mobile. Mais yo kozala jamais atteint. Jamais. Yo oyo ozana Yesu Christ. Molingami, ozotambola kati na solo na kopetola. Parce que la Bible dit recherchez la paix avec tous et la sanctification sans laquelle personne ne verra Dieu. Mon esengeli obatela nzambe na tango oyo. Komi bwaka te molingami, komi tekisa te mwana na ngai. Mi batela kondima na yo. Omon. Biblia alobi 10 alobi alors aussi plusieurs succomberont et ils se trahiront, se haïront les uns les autres. C'est ce que nous voyons aujourd'hui. Un serviteur, un pasteur, à la télévision, azo finga muninga nae, azo boire que les muninga nae makambo, ma flèche,
Mais les enfants de Dieu n'ont pas besoin de tout ça. Nous avons besoin de la bonne nouvelle. Jésus-Christ a dit, l'Esprit du Seigneur est sur moi, car il m'a oint pour annoncer la bonne nouvelle. Ce n'est pas pour annoncer la mauvaise nouvelle. Non. On n'a pas besoin de théâtre. Quand tu viens à la télévision, mon frère, serviteur, servant de Dieu, apporte la bonne nouvelle aux enfants de Dieu. C'est ce qu'ils ont besoin. Apporte la bonne nouvelle. Mais maintenant, bango la parole, cette parole qui va faire des miracles. C'est tout. Parce que la Bible dit, ce n'est pas sur la place publique que non, la Bible dit ça, c'est une façon de faire les choses où les serviteurs choisissent la télévision, la radio pour régler par compte. Non, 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 non. Eza malamu te. Mulingami. Eza malamu te. Na sengi epai na yo. Na sengi epai na yo. O mutozo landangai. Yesu azoya. Akokuto na position nini. Parce que awa alubi. Mingi bakokweya. Pe bako se trahir. Et 11, plusieurs faux prophètes s'élèveront et ils séduiront beaucoup de gens. Et parce que l'iniquité se sera accrue, la charité du plus grand nombre se refroidira. Mais celui qui persévérera jusqu'à la fin sera sauvé. Ah, on déplace la télé. Molingami, Bible alobi, même les élus. Keba. Iniquité est commis nango marchandise à vendre. Les gens n'ont pas la crainte de l'Éternel. Attention kinga na moni yote mais zabazo mona yo. Bible yalobi attention kozo sele na kobanga pe na kolenga. Exacté, Babylone toujours vivre, non. On ne peut pas laisser la malédiction et quoi il y a toute une nation, toute une génération. Non. Moninga Miyoka, on n'a pas besoin de ça. Tu as besoin de l'Obanazambe. Tu as besoin de kimia, tu as besoin de sengo, tu as besoin de bana basala bien éduqué. Ezate makambo tozo mona. Hein? Non. Na senge pa ina yo molingami, yo motozo landangai. Bible alobi makambo ekoya, mais oya ko persévérer jusqu'à la fin akubiksa. Ngana ningi yo persévérer jusqu'à la fin. Koko isa kondima na yote. Koko isa kondima na yote. Tala makambo ndenge zoleka na mukili. Mibali na mibali bazo balana basi na basi bazo balana. Bamusu babali banyoka bamusu babali banyao. Bamusu babali bapuku. Eza makambo. Omona mutute ngai makambo ali bale talaka ngai zokanda bala puku. Ozomona te que tozokende mabe, tokende mabe. Hein? Tokende mabe. Tolingi tosala une nation où l'injure est facile. Mukolo azofinga mwana azofinga mukolo sans tenir compte que oyo aza mukolo aza papa aza mama biso tango za kokola
maman nyonso aza mama na ngai, papa nyonso aza papa na ngai, yaya nyonso aza yaya na ngai, nakofinga mokolo te. Nakofinga mokolo te, mais aujourd'hui nakoki ko critiquer, mais nakofinga te. Lelo injire eza facile. Injire eza facile lelo. Ya biso ba congolais. Tozo finga na facilement. To finga même bateau to ko finga te. Voilà malédiction ndenge zoya, malédiction ndenge zo kota na libota na yo kota na ndako na yo. Parce que muto zo finga na zana âge na yo te. Muto zo finga wana azana niveau na yo te. Aza mukolo. Aza yaya, aza papa. Mais on peut respecter. Comment? Tala le lol. Mais ton di magaga batunyo so balungula nini to koma lokola nani Adam na Eva. To banda utambula te. Banda utambula ne wana utambuli ulunguli biloko nyonso dunuko utambula parce que c'est ce que nous voulons. Tozo la kela mabe ba génération eza sima na biso. Ça sert à quoi? Molingami na senge pa na yo. Na ye pa na yo na pete nyonso Yesu Kristo azoya. Kokwisa kondimate situ na tango ya pasi. Corona koleka na ye. Azoleka deja. Omoni? Mais yo kotikala. Yo kotikala continuer ko simba likambo na Nzambe na motema na yo. Kokwisa kondimate, kondimano ebeba te, kondimano ekufa te, kondimano epanzana te. Omoni? Zala Nzambe. Zala mokonzi kati na nyonso. Bokonzi na Nzambe ezala likolo na yo. Merci pour na bao nyonso balandingai. Bandeko na ngai nyonso kati na Yesu Kristo. Bana na Nzambe, bana na papa, Église Corps du Christ. Bana na ngai nyonso ya fena. Basi lokola mibali. Ba maman na ba papa ya grande commission, Nzamba pambula bino abatela bino. Bozala bo telema. Ba femme capable bo telema. Ba homme intègre bo telema. Ba jeune lion bino kutunde ba koloma kampo bo telema. Bo cédete na séduction. Bo cédete na diable. Jésus Christ mokonzi na mapinga zoya. Akuta yo en position de tir. Omoni. Akuta en position de tir. Ba mama langa nyonso ya fena. Ba papa langa nyonso ya fena. Bilenge nyonso ya fena. Ba malaika. Zambe langai abate la bino. Apango la bino. Kanga misto bondela. Kolo. Sala musala kati na bango. Salela bango bolamu. Sungana na bango elongo. Kembo lokumu masanzu le bongi na yo. Tikete yawe osunga bana na yo. Mulimu na yo. Asunga libota na yo. Va se préparer pour l'enlèvement. Pour na koya na yo. Na kombo na Yesu Christ. Na bonde libongo. Amen. Merci. Amen. Amen. Merci. Zamba pambula yo. Chaîne na biso yangwana. Il faut s'abonner molingami na pamboli ba ndeko na ngai o basungi ete tokoma epai na yo Jansi Ndongala na caméra pe merveille bukasa Nzambe apambola bino kolo apambola mama dada Nzambe asungana na elongo bo ezali chaîne na bino bokota ebele à partir de la semaine prochaine, tu vas avoir une émission pour traiter le sujet Oyo Yo Lingi Oyo Lukaka. Merci. Kolo Zambe na idina bana tatanangai apambula pe
abattre bino. Merci. Tokutani prochainement. Bye.